yomo na zuma tamuki puna ko sala ba musala oyo yomo toujours kaka na osenga na bino bo s'abonner nzambe alola apambola moko na moko oyo asosa vraiment tant ko considérer nga tant ko yoka nga pe tant ko partager ba vidéo nzamba pambola ye na pesi mbote na ba minanga nyonso o ba linganga na ba camarades nanga na ba sœurs nanga na ba solola bien na ba petites sœurs nanga na ba solola bien na pesi bino mbote mbote seka bozwami en tout cas ya minga koloba ezate tant toujours kande tozo senga na bino musala nde eza place ya maloba eh yaya mwasi ba go bize seka bofandi famina nga mobile mana pesi bino ba mbote ba mina nga mobile na pesi bino ba mbote esika nyos tu bofandi. Voilà, les gens toujours quand on s'est abonné, s'abonner na kata page nanga ya la ligne Maravilla TV, s'abonner, partager, pour pesa nga mwana bino chance ka toujours nde na senga, pour partager ba vidéo et ko ça vraiment kitoko makasi na ya mwasi na bambino bandeko nanga na zaka wana, lisolo na biso vraiment otoyeli lelo ya kokendela penza na lombango lombango. Ka toujours nous allons vous s'abonner. Bon, ma soula, vous vous connaissez pas mon société. Bon, vous en avez un cas à la ligne Maravilla TV. Bon, partagez ma vidéo. Bon, like et ça, la kaki. Toko ma kasi. N'ayon de kona ou s'abonner. Te ozo zelanine. S'abonner na kata la ligne Maravilla TV. Et ça, n'de kona moi si bien ma kasi. Et ça, en gros, simple comme bonjour. Oh, salango et sala kitoko makasi. Bisou. Et c'est quand même de tout bavandi. Il solo na biso toeli lolo. Ya solo. Ya minga kolobela. Zate lelo tozo kotuna kaka motuna moko. Toza kana motuna question. Ya, ezawana. Soki na ko bunga mouki en tout cas na osenga mwa be eskize bele. Na ba oyanga en tout cas. Bo pardonenga. Nazo senga kaka lisungi moko. Oyo ekosunganga ekosunga pe ndeko mosusu o aza pembeni nanga bandeko nanga nalika kana tuna motuna oyo eske ko bengisa mwasi nesika oyo elibanda mboka nesika o ndeko aza eza mabe ou bien ko bengisa mobali na yo mobali o longole na mboka mosusu oyene exemple to pesa au long de mobile en Afrique ou en Europe ou bien kaka en Afrique kaka mo longole exemple na Congo au continent na Angola ou bien bokene Afrique du Sud ou bien bokene ye ba ya pays mususu eza fo comme ça ndé kwa na mwasi muumbu na yo to fo comme ça ndé kwa na mobile muumbu na yo toza na kawana vraiment oyo ezo tungisi biso semaine mobimba eza toza na kawana yango na ye na ngo yamba lobaka toujours la ligne Maravilla TV kotoka nde bilengeza kuna bo s'abonner na kata la ligne Maravilla TV ezana masomo soso yo ko place musute tam soso yo zo ndimanga tu zo considérer ngate ozo sa chance ko s'abonner ozo ozo tant ko partager ma vidéo te ndeko okukipo ko sunga ndeko mususu aza pembeni na yo azipe moi idée o esali e pe bien na ndaku na ye miyo ko zwa kaka oza pe ndeko so partager ma vidéo nzamba opambulu esa kitoko makasi pona ndeko na mwasi atepate asuki neka awa partager ma vidéo tia ba commentaire et ko sa kitoko makasi ka toujours nde na osenga bino lisolo moya ngoyo ndeko wana abengisa ki mobali auta ki libanda aye epana mboka mususu onde tika toto pese exemple loko mbala auta ki Afrique aye na poto mwana mwasi wana asala ka telma yebi ke mobali aza na la bandi musala te moye ya condition ezana no te bino boyebi mobali azaka place ya ndako mesko ndeko mwasi mutazwi place ya ndako donc akomi kokomisa mwasi mwana mobali lokola yinde mwasi abanda ko mal donc azo maltraiter ndeko mobali na ndenga mukiete nazo yisa bino vuma ya solo ya vrai ndeko mwasi wana abengisa ki mobali auta ki Afrika ye baboti bana mibale na baboti bana mibale esenga kike mo ba papier mo ba bongsa ba loa kaka ndenge zala kapo mbala banda musala en tout cas ezwaka vraiment tant surtout na ba mboka o ay ez baloba français te ezaka vraiment moi ezaka vraiment facilité po o banda mama musala facilement boy ezoki vraiment tant ndeko moi si azana ba nyongo nozo sabino ba nyongo penza ya ebele
c'est quoi akomi ko salake akomi ko ko chauffer mon bal tout le temps akende ka koluka musala akeka koluka musala papa na ebisi ah mama ngana boy ko ke musala te ifuna le kananu na na ifuna tanga na maîtriser na langi après tous ana no bana ba pousa na mkelo kola yo sala ke zana mama bete ngana zo kipe na ngana nda ko tuka papa solo la kini penza bien papa solo la kini penza très bien. Alors, maman, je suis un peu te. Yo suis un peu plus na mboka o. Na ko sala buzo ba te. Fon na sena soutenir yo poto zala bien. Me pe sa nga nan mwa tan mouke. Na ye bako bongisa. Na ye bako bongisa nan makambu. Langi vanda nanu. Tobo sa nan mwana apusa nan mdambu. A ye ba nan makambu mouke mouke. Na ko kena nga mousala. Mama lingi bongo. Ta linga ba ke tika kabana mike. Esika ba kendo tika ba bebe. Baba ndaka misala. Papa lobite. Nga funa banana nubaku. Tuna bandi baku hunanga. Nde na kusala ke. Na banda musala. Mama lingi bongo te. Bande ko mwasi. Mama ba nyongo tele mele kaki mingi. Papa mutungisi yandaku. Tuka papa sipote kiyote akende koluka musala. Musala kende kosala, musala oya tangelate, musala oyo donki. Azaki na shwate, isoka ka ava na musala na po asunga mama nanda, po asunga papa asunga kondisyon oyo bazo leksa nanda po kimia ele kana po kota nanda kuna bango. Papa bandaki musala, bandi musale, banyongo, izo dimine mukie nanda po. Tu es comme ça, maman moko. Donc, à comme il mal plier papa nanda quand de combat, si on se fait un solo, à comme il mal plier de combat, mobile à qui de côté la famille moi c'est na yé et comme problème, à qui de côté la taba camarade dîner au bazar na bande en Afrique et comme problème. Donc moi la mobile ouan à ouvrir la bande tant on a qu'à nanda qu'on a computer, qu'à qu'on a téléphone, il tire pour outa musala, il combine avec les autres à ban à yé nanda quoi lambi. Donc yé na comme moi si de combat il abeti 7 ans na qu'à nanda qu'on a loco tellement balayé de nde kona mobile azana droit ke komuna ba kamaradi na ete azana droit te ya ko kozo engul ba kamaradi na ba tanga na classe moko ba yaka na ndako ana droit na te. Donc soki kaka o ye na simane papa akotisa ki bato moko ba ninga na ye kaka ba ye ki ondenge ni ka ba ninga ba bima makele na ndako. Donc makelele na ndako mama na impoli o kapena impoli ya impoli na kata ndako akomano ko finga mwana mopali wana okanza kuta so manke mwana na ye yango keso tozana mo bande ko basi ko bengisa mobali to ko bengisa mwasi na yo ifo akomalo ko la na ko ko pesa onde tinini mwana musala kutu den na ebite kutu so to ngana na zona mwana musala tindengi nini bamemila ka mwana musala na na chef ten na ebite donc oyo kako azal hésiter na katanda ko papa na bandeka ko supporter abandeka ko supporter banda 7 ans avant dina moi swana ya matata nyo sutwana mobali moi si emo pena so comme niveau ko chiffre même mobali na ye aso comme pena même na niveau ko chiffre mobali si ko mobali azo mona ke mboka na vandi awa na za na moto so ki kana paniki na zongi na fuki na konto na zaki na moi ya pasi donc moi ça comme que loka yem ta balaki par ta afrique ayaki na poto donc nyoso ya loba mubala za la nasi nyoso teli mama kam nyoso ya ndaku ezaka na kombo na nyoso donc yeka kazaka likolo ya mwasi ya likolo ya mubali bandeko ndeko mubali abengi ngai alobina ngai la ligne Marvilla TV oh la chinoise oh la japonaise mama tala le soleza botala tala tala citation tozala onanda kuna biso tala tibo mona nga tokenda ke eglise wana donc iko to solo la kabongo aponela nga bilongi ya batu onga na sona bongo meme na kati eglise aponela nga penza bilongi ya batu onga yi na solo saka na kati eglise fi wana na solo sakete garçon na solo sakete okuna na solo saka ete mi bazo tonga tonga nga na seso ki na ebise kuta kipaka na ete bazo sila kisanga misapena eglise na ba nzela ba alobake lote nyo sutu wana nazo respete mama bana nanga nyo sutu wana nazo pese kaka oner mitana makamba zo sala nga na banana yana na tindela ta mama nanga ta $10 te nan na tinda te ande ko basi na nika na loba bo ko bengisa mutezate lokwa ko mwambu na yo ko bengisa mutezate lokwa ko mwa msana yo
premièrement nous papa zana mobile ou babine mobile ata zamo qui il faut nous respect, il faut vraiment respect, il faut vraiment respect au coup que gifle mobile na hôte na miso bande kono na miso ba camarade na yo c'est faux. C'est faux, au coco matin à mon mana te. Et ça n'est pas mon abandon de conabiso et mi bal. Et ça to bengi si moi si na yo, moi sa ko mon umbu na yo. Non, to partage en aka. Ce qui n'a l'embi, chérie, yo aide koto, yo aide koto. Chérie, yo simba kuna, yo sala koto. Ce qui a amoniki, as eko, et sengen à mon mana et de ce pessing na boine, tikaye, av pema. Manasima, ce qui a zan atan, ako sunga yo. Ako sali sa yo ndenge sengeli. Mesuki a boy ne itika ye. Ezate ki otine na ndenge ke politesse. Ezate kumlo ko oblige yo liye na mesa. Yo mwasi o babali. Yo mwasi o babali o babengisi. Ezape teke ndeko mobali o komisa mwana mwasa na mwa msana yo. Ezana ndeko moko mobali a benga. Ndeko moko mwasi pa loba kiso. Abi mobali nanga liyaka bloka deju. Tena lamba ka chak ju. Ndeko mobali wane ezale ko zo traumatize mninga. Ozo traumatize mninga. Ce qui est maman, elle a besoin de vie, elle a besoin de vie, elle a besoin de vie, mais dans le moment où elle a besoin de vie, elle a besoin de vie. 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 Non. Ce qui est papa, c'est que maman, elle a besoin de ce que mon inga outi musala neti bola mke ki kato salo zongi na yesu suna ba malili wane bunguna melatina fanda na koti suna kuzina kete masuna ya niko lamba. Non c'est faux. Nde kumbali kote kuna pena osola mabe vanda pena refeshiyo. Vanda pena rezone penza yyo moko pena iloko na osala. Suki za ki nga na za mwasi ba salinga. Iloko. Eza malamu. Tina nyoko la kamwana batu shaki ju pe azana bana. Na tongo tongo fa kende abon sa bilamba bana na butu butu lobi bana ba ok klasi bien se ata bobi mandi la moko bongo sante bongo energi bongo mutu ozo tia yu wapi wana poso boma yembangu po nzoto ezo pe mate toujou ezo bouje ezo bouje se fo ndeko mobali bongo sa nan mokie aza mwasi na yo aza robote aza machine te ta msu sozo konfonde muto bengi se ki na fuki ta msu sozo e plasa machine in Europe ino ozo bongo sana. Osa ma be. Aza mutu ndeti yo, aza na mai na makila ndeti yo. Dimanche samedi bo vanda na ndako, simba bilamba, simba kuzibo bongisi ndako mobimba, dimanche na samedi. Na semeni mwa, eza kana waka normal. Konyoko la muninga telo kwa ponde ufite la kiembonga vyon. Non. Eza ki bien, obengi sa ki olongole la kota, me yoko ma sizia ma finga na yote. Que l'ongola qui place vos fonds, l'ongola qui place na yon de comme moi si pe. Faut que vous appelez à moi reconnaissez que nana moubali. Ou aye nanda koulanga aza moubali, aza moua cité, aza moubali. Naza la limite nana otinda ye. Langage nana naza la limite akoloba na ye. Naza la limite. Okoba nuko lelisa de comme moubali, c'est faux. Po bengi siye, li kola ni. Po nanda kwa emettre ce qui combien. Po na nini, po na cuisine. Topo na kit, topo na TV, non. Ba karakter aneza ma be na ba fi na biso ya lelo. Tozo kende ma be, to kende ma be. Bien sûr que obimisa ki mbongo belo bengi, se po linga kiye, po so linga kiye to lingo sala ngo te. Po ye pa linga kiyo, po so ki pa linga kiyo, ta linga ko ya pete. Po ninga fandi wana bo beti ne 10 ans, a linga kiyo. Bo beti ne 7 ans pa linga kiyo. Ezeto okomise lokola machine okomise lokola mwa msano lokola mwa bebe no moko boy abando sa elo nyonso oyo lingi te aza professeur no te quand même bo lingana ki fo bo edane ya moni za ka bien fo bo linga mbala sambela mwa si pa sambela bo za bien anda kuna bino soki mwa sa so sambela mobali pa so sambela bilombo so anda kuna mine yete bando yo automatique lombo so pona sala ngo em te mo esprit pone bando butinde pina elo ko lingo sa les ama be. Mais ceux qui m'ont balé qui n'ont pas whisky, moi c'est pas qui n'ont côté kuna bon au patiné car c'est quand tu commences les balades et où on a tiré qui n'a risqué beaucoup ya. Et ça m'a bien. Bon ça bien en déco mobile on tombe ici si moi si na yo. Bon qui ça relation une moi si na yo. Bon ça l'ana kimia. Zalan la langage qui toque devant moi si oyo ben ici. Maman est ngali ngali les blocs à déjouter mais pour nous quand même na linga quand tu mets la ngata moi musuna ta moi likaya bupembe ni kalinga la ngata moi loko be sombe la ngata moi musuna mobe et pas batir et ça na moi normal loko bo kwa na fou compagnie na fumba na pondu na madesu ou bien na ndunda
mais c'est tout quoi si la moine abattu on a lié à bloc à deux jours de ce qui balambi kaka le lui si la kaka le lui fallait à monsieur il y a toi en Afrique il était tout ça t'es que moi la cousin cousine à zananda ku bande comme monsieur bah zananda ku oba ku bando edinga non tout ça kanga na yo aux onio kola moli ma muninga ils ont ma b on est ça caractère ma b qui est beaucoup tout ça en Afrique bah au Congo ndo qui beaucoup bamba ma banga pour aux onio kola moli ma musuna nzoto amuto na suki na nga mwana sa ba video ebele ezate tokutani mbala ya sima ba bizu na bande ko nyoso to o ba s'abonner na kati la lima vila tv bo s'abonner bo partager ba video e ko sala kitoko makasi na mwana bino na yana bino na ndeko na bino na mama ya mwana nyoso tu ba gros bizu na pesi bino ba mbote wana tokutani mbala ya sima bo s'abonner e sala kitoko Tako, talaka wanga wabino la line Maravilla TV, la japonaise mwasa mutandu abuya na ye polemiki, ka toujours na zo senga la bino, toujours vos abonnés vos partager. Et so na vos sani esaya kitoko te basen na nga nyos a disbu, basen na nga nyos tu ya pari, ya wapi, onos tu a ye binga, na pe si obizye si kofandi. Ba petite sen na nga na basula ki tsoko. Na pesi bino ba gros bizé sika bo fandi ya minga kolobeza te ka toujours de no senga bo s'abonner e ko sala bien ale ki na bino na yaya na bino na mwana na bino e ko sala vraiment bien makasi na pesi no ba mbote botikali na kombo na Yesu Masia to kutani mbala ya sima ba bizu bye